Mbote na bino pe boye bolamuna édition ya samedi 3 septembre 2022 ya journal bolumera mingi na lokoto lingala babengi ngonga e beti oyo pona édition alelo e koyambela bino mbongo mopaya moko ezali mwana mboka Adela Ikasa coordonnateur ya lisenga babengi les amis de maman Liliane Bemba moko ya ba structure spécialisée affiliée na kati ya mouvement de libération du Congo. Mbote na mwana mboka. Mbote na yonde kona mai. To kozala masolo na yo na oetali bongo ngomba na bino kasi nde na kozongela ota moto osisa mabaka tolengeli pona mokolo ya lelo iyo tofungoli basango na biso na basango ya tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo azalaki bongo na masolo mokolo ya vendredi 2 septembre 2022 oyo na cité ya Union africaine na bamfumu to pe ba chef traditionnel ya espace Grand Bandundu na masolo na bango batalaki likambo ya koloba soki ya solo to pete masque suku oyo wa bodo azongisaki na mois de juin na Congo démocratique ezali bongo pe likambo ya conflit oyo ezali bongo ko opposé na mai ndombe na tete pe bayaka Irene Bulembi abeti mo mapona. Ebongisamaki utakala bokutani oyo wapi esengelaki kosala rapport na tata mokonzi ekolo Congo démocratique ya ko certifier to pe kotalisa ete masque oyo roi de Belge ayaki kozongisa na mois de juin ezali yango na masolo na bango lokola ba chef coutumier ya espace Grand Bandundu nde conflit ya bateke pe bayakebimaki Gara de la nation ayambaki malamu avia ba chef traditionnel kolandisama na conflit oyo ezali kati na ba tribu mibale. Pona yango tata mokonzi ekolo Congo démocratique ayebisi bango babanda masolo na peuple mibale oyo bazali na conflit po ete baluka kozongisa kimia esengeli koyeba ete délégation oyo ekambamaki epai ya sa majesté mini Congo ezalaki conduite auprès ya président ekolo Congo démocratique epai ya ministre délégué près ya président de la République madame Nana Manouanina boyoka ndenge ngonga ebetami. On avait visité notre masque Kakongo que le chef de l'État il avait ramené au pays et c'était par rapport à ce masque aussi on voulait venir pour remercier le chef de l'État dans son diplomatie qu'il est en train de faire pour le République démocratique du Congo. Non, le chef il regrette parce que lui il cherche comment mettre les Congolais ensemble. C'est ça qu'il a demandé chez nous comme nous sommes les Grand Bandundu aussi que nous puissions aller mettre la paix. Donc il a demandé à moi en tant que grand chef mini-Congo d'aller parler aussi avec ces deux peuples. De demain déjà, on va aller pour essayer de parler avec les deux peuples. Na oyo etali bongo sécurité na este ya Congo démocratique esengo eba ete ba FARDC bandongbanaki makasi na ba M23 na groupement Jomba oyo zobi mo na territoire ya Rutshuru na nord Kivu moko ya bai ba correspondant na biso na nord Kivu mingi na Beni mwana mboka Jina Ivoire Paluku abeti ngonga na nzela ya alo ya mwana mboka Yannick Mulengo pona kolimbola bino nini elekaki kuna boyokai. Affrontement esalamaki banda lobi mokolo mwa minei mwayenga na lelo pe mokolo mwa mitano mwayenga kati ya FARDC na M23 kuna na kote ya Bunagana na territoire ya Rutshuru kutu ebele ya baimboka kuna basili kokima bakote ina pona bitungisi ya bairebele M23 na balimwa bango baye mapinga ya Rwanda tozo sana bino eteke mapinga mwa M23 baye rebelle ina bazotungisa ba population kuna ko beta bango ko boma kutu ba mususu ko kidina pe ba mususu ba pillage ebele salema kikuna biloko kili ya baimboka kuna emema maki kutu population société civile ya koteina ezo mitu na ndenge nini bakosala lisusu kozonga mwa kelasi koteina na bitungisi ebele ya bayi M23 bazosenga na gouvernement batalela kaka likambo ina pona kobimisa bayi rebelle M23 na Bunagana kutu société civile ya kuna eboyi pe basoda ya Rwanda bakota na force régionale po baebi bangonde ba M23 kote mususu na nzela ya Butembo kuna esika babomaki colonel Bravo Nzenzo yakendaki ukufa na kozwabo
mwa kisi kuna na Kinshasa esika babomaki na ba marche andi Monisco esalemaki susu na attaque ya position moko ya ba FRDC o esalemaki na ba mai bazondi maeteke ba position ya FRDC za nzinga ya barrière ko ya kobima Butembo kokende Beni to kobima Beni kokota Butembo yango ndezoti ya bokoko so na katina tozobisa na bino eteke bilenge mibali na bilenge basi na baimboka nyonso ya Nord de Kivu surtout boya ba groupe de pression basili koyebisa na bato eteke bitumba lisusu pona andi Monisco eko banda mokolo mwa mibale mwa yaenga po mokolo oyo kambamaki pona kozonga mwa kelasi na RD Congo basili kolaka ke ba papa ba mama batinda bana na bango te na kelasi po ekozala lisusu ba activité ba anti ba marche ya andi Monisco ti Monisco elongwa na Nord de Kivu mobimba kote mususu ya Beni bai rebel EDF na bazo kata bazo boma bazo tumba kaka nzela ya Mbau eza na secteur Mbau Beni Mbau eza na territoire ya Beni à 15 km to 20 de kilomètres kouta na centre ville ya Beni kokende Bunia wana munguna azo beta azo sala makasi azo mata lokola ye mutu amemi penza bendele ya Congo na bai mutualisation de force UPDF FRDC bazo tala neti baoyo batala kaka match libanda to bazo kobeta pena kandanda te alors que bangonde babeti to ba joueur tala maloba ya société civile bao bazo senga na bai mutualisation basala eloko oyo etindaki baya kotoyo tino pamba te baza batu ya kolima po bazo sala eloko moko te banda babanda to banda bakoma kotoyo nazama bino Jina Ivo wa Paluku kouta Beni ngonga beti na oyo etali éducation esengeli koyeba ete rentrée scolaire année 2022-2023 ezali maintenu kona lundi 5 septembre na Tongo Bongonde, ministère ya enseignement primaire, secondaire et technique et talisaki atako ba syndicat mosusu ya ba lakisi bazali bongo kubo ya kozonga pambate ba revendication na bango et tusani na note. Yannick Moulengo avec Tingonga pona bino polana. Etikali maintenu na date oyo ministère ya enseignement primaire, secondaire et technique et pesaki il y a le 5 septembre 2022 rentrée scolaire 2022-2023 ata kuba divergence oyo ezali na ba différents syndicats ya benseignants na ngambo ya synergie ya ba syndicats na tango ya assemblée générale weekend eleki na Kinshasa et pesaki ba conditions pour rentrer et salima ezali bongo biyano na ba revendication ya benseignants na ngambo ya syndicat national ya benseignants ya l'école conventionnelle catholique Sinekat na Mokuse etalisaki ete balakisi baboyi rentré na date ya le 5 septembre esengeli na gouvernement epusa yango kino le 26 septembre pona ko permettre na gouvernement ko répondre na bosenga ya balakisi bongo na ngambo ya synergie ya ba syndicat ya benseignants du Congo gouvernement esengeli ko mobiliser bon moyen pona ko répondre na ba revendication ya balakisi yambo ya ko confirmer reprise scolaire pona le 5 septembre lisusu esengeli ko permettre na parlement wapi rentrée parlementaire et kusali makalate pour voter loi budgétaire en faveur ya benseignants. Revendication mususu ezali na oyo etali paiement ya 3e palier ya bibwa na hauteur ya $400 na tina kopesa contenu na gratuité pe ko supprimer ba zone salariale. Ezali promesse ya kala uta 2021. Esengeli lisusu koyeba ete EPST et PC Elaka ya ko lancé officiellement année scolaire 2022-2023 mokolo ya lundi 5 septembre 2022 na nganda jika na Lumami ngonga ibeti kaka pona kolengela bongo rentrée scolaire na ngambo na ye député national élu ya district ya Funa mwana mboka Florent Lebe pia ye akapoloki bongo bakaye na ba parents oyo bazali na circonscription na ye ya Funa po ete bakoka bongo ko tuzongisa bana na kelasi mokolo ya lundi
5 septembre 2023. C'est Makambo Yango et Salama Kibongo. Mokolo ya samedi 3 septembre 2022. Mifika Nambo, ma Patrick Dussala Bazaki sur place pour Nabino, Hollanda. Fondation Libre Florent et ses amis, basés pour appuyer gratuité scolaire, le chef de l'État congolais, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Nandela, il y a président Nango Florent Libre Pia. Samedi 3 septembre, le Kola Papa, Pinakuta a été rentrée scolaire et allé prévu lundi 5 septembre, Oyo, à Koka Kipotika ba parents et à Funa ba différentes communes à Boko Pambate, à Benga Kibango, à na salle Bibi Play, ya Komi, à Kalamuko, ça la remise à Bakaye, pour na bana, na coupé sa peu ba parents, pour ça, Kotang sa bana, peut que la responsable. Naboko Minaye, député national Moponami à 17 Yafuna, Florent Libe, Ayamba qui ne s'est makasi na assistance. Nelo Sambo, il fungula qui me nomme le Kolamwa Nzambe Nyonso, Oyo Yambo Isengeli, Kote Nzambe Liboso. Et comme Akitango Yemo Kolom de la Funa, Azoki Malobapo na Kotali sa Tina Asali Geste Oyo Yabo Pesi Bakaye, na Mwandambo Oyo Azali Nango. Nde koma kitango ya cérémonie ya remise geste kitoko oyo honorable Florent Libe asali et puis c'est son na bamwa pona ko betsa ngonga boye pona papa oyo mama nazane sengo moko ya makasi ya koloba nazalia naza mama veuve na satanda kite ke naza ko calculer lobi bakayo ya mwana na kosala ndenge nini ya mwana biloko mosusu nazwi bakaye te nayeka surprise lobi nazwi coup de téléphone oyo yaka na Bibi Play bona réunion na ya bona ye surprise na moni bakaye papa nzamba bomba ye osepeli makasi po atikaka biso te chaque nani apesaka biso tosepeli abakisa oyo kutapesa eza moke apesa susu ya ebele nzambe alobi ke oyo apesi ekopesa mela ye lokola ye apesi biso akanisi bana baorphelin akanisi bato bazangi mpo na mwa moki oyo nzambe akausa te me atondisa ye moko mpo honorable Florent Libe abakisaki ezali elembo ke bango mpe na tour na bango bayeba kose prendre en charge et biso abota na obligation ya kotina bana biso na classe boyana bakaye babig ba uniforme wana ezali elembo nasali pour soutenir gratuité na mboka na biso gratuité scolaire pour soutenir bana batanga ba classe ebele pour soutenir surtout bokonza mboka na seli na bana nyonso afuna bazala exemplaire balinga kotanga oh papa zana mbongo te on a quitté maman non il faut étudier attendre que pauvreté la parent na yo linga bango et puis ça le bazo senga yo sala OK bana biso bote to na responsabilité à sur ba cahier ba uniforme pour la bino mais bino mozana obligation ko tanga ça mutuna yo mayele ne na kotanga et non na makamwa ba kuluna consort voilà un exemple à suivre donc bana na ya funa nyonso na seina bino bozongela ba classe gratuité ya ngwana encore une fois bonne chance na année scolaire ne fungwani motema ya bana na Florent Libe pia ye azalaka kaka na idéologie moko alobaka ntango nyonso toujours proche de sa population na nyonso baifuna batombeli obolamu longono na yo honorable Florent Libe pia ngonga ebeti na basango mosusu ya société sengel koyeba ete bayi radio évangélique pour le salut des âmes resa na bokusu na bokambami ya révérend pasteur Selo Kabu ya AJC na commune ya Kasavubu bakendaki bongo na prison militaire ya Ndolo mokolo ya samedi 3 septembre 2022 pour nous sunga bae oyo pour raison mikuna na boloko na biloko ya kolia ya kolata pe biloko mosusu Jidex Makengo témoin événement bolanda Mokambi Église Amour du Prochain, Assemblée de Jésus-Christ, AJC Nabokuse, na Befale numéro 26 na commune ya Kasavubu, pe à radio évangélique pour le salut des âmes. Resa Nabokuse, Oyo Elobaka na Bawenzi à Befale, Mariano Pelopuri, Mwana Mboka Selo Kabu, et longo na équipe na Mobimba accompagné na Bairesa Kisantu, Bakitaki bongo na prison militaire Yandolo Mokolo ya samedi 3 septembre 2022 na cadre d'action humanitaire Oyo Bamesana Kusala en faveur ya ba orphelin, ba malade pe ba prisonnier. Sur place, na maboko na bango, ba memaki bongo ba vivre pe biloko mosusu ya motuya oyo ko permettre ete ba prisonnier ba ko bongo kovanda malamu. Na kati na yango loso, miliki, sukali, mapa, ba savon bilamba pona kutanga kaka wana. Nyonso oyo na misolo ko uta na ntitsani oyo basmisana kusala na bawenze misatu wapi radio resa elobaka. Pe na contribution ya bamambo.
Colonel Claude Chaba, numéro 2 à prison oyo ya Mbaki Bango, azangaki te ko remercier bango na geste kitoko oyo. Boyokaye ndenge ya beti ngonga. Osambela pona bango, Nzambe asala bango grâce babima na kati na esika oyo bazali. Révérend pasteur Selo Kabo elongo na mulonga ni na mama Mado Kabo bango pe bazangaki te ko beti ngonga. Na petit rien oyo na bana ko so mukolo na mukolo. Nde tangu Nzambe asali grâce na bimisi yango na wenze na baloke na ba hôpitaux. Dans la golo bana province ya Kinshasa na salle à plus de 25 hôpitaux. Et dans le monde, na hôpitaux, na commune, on a une prison. On a 4e prison, on a eu ça don. Tous les religions, parce que parmi nous, les catholiques, les protestants, les kimbangistes, les musulmans, il y a un autre problème, c'est que nous avons tous sangani pour apporter soutien. Biso tozali resa radio évangélique pour les salis des âmes. Tobelela lelo 49e action ezotombe na prison tozobenga bino batamotema malamu boya bosunga biso nazoloba ntango nyonso première dame mama Denise batete bien faite na moko bazali mpe bazosala mosala na sérieux tala mosala ndenge ozomona. Esengeli koyeba ete geste oyo ezali bongo 49e action oyo basali uta babanda en faveur ya ba prisonnier ba malade pe ba orphelin na Kinshasa pe na Congo démocratique mobimba. Ngonga Ebeti. By Union nationale de caméramen de la République démocratique du Congo, bazalaki bongo na assemblée générale week-end eleki na commune ya Lingwala kolandisama na adoption ya statut pe règlement d'ordre intérieur ya Lingomba na bango. Voilà. Balingaki babongusa etamboli ya Lingomba na bango na o etali mikanda to pe ba texte. Tina wana by Union des caméramens de la République démocratique du Congo basanganaki na assemblée générale mokolo ya dimanche 28 août 2022 oyo na commune ya Lingwala na bokambami ya président na bango mwana mboka Gires Kelani. Sima ya ko adopter ordre du jour. Commission oyo batiaki en place pour na kotala likambo ya mikanda babimisaki eliningi to pe modèle moko ya statut pe ya règlement d'ordre intérieur oyo batiaki bongo na mesa po ete bakoka bongo discuter na yango. Débat ezalaki makasi penza autour ya ba article mosusu. Esengelaki kaka nde sagesse ya président Gires Kelani po ete akoka bongo kokutisa makanisi ya moko na moko. Bongo sima ya ko adopter ba texte oyo mibale Gires Kelani asengaki na bakolo bili ba respecter yango pamba te yango nde mobeko oyo ekotambwisa Lingomba na bango malamu. Mosala ya bazubilili esengeli ezala protéger pe esalema na bato oyo ya qualité. Ambiance moko ya kafuka funde esukisaki réunion oyo pene ya bangonga ya 20h. Ngonga Ebeti. Na basangwa religion sengel koyeba ete église mission évangélique Shalom oyo zomi bongo na balabala kola numéro 153 na commune ya Ngiringiri ezaki bongo na culte moko ya kafuka na bana kolandisa bongo na rentrée scolaire oyo kosalema mokolo ya lundi 5 septembre 2022 na bokambami ya révérend pasteur Pasi Valentin Mazaya. Irene Boulimbi pe mwana mboka Patrick Lusala bazalaki wana sur place pour nakopesa bino basango bolala. Comment réussir to pendenge nini okoki kozwa yango nde ezalaki mama na likambo na clique d'enfant oyo ebongisamaki samedi 3 septembre 2022 epai ya révérend pasteur Pasi Valentin Mazayaka na représentant légal ya église la mission évangélique Shalom asalaki clique d'enfant to pe misa ya bana nyonso wana pona kotika bana na maboko ya Nzambe kolandisama bozongi kelasi oyo ebongisami lundi 5 septembre 2022 lokola papa malamu azali na vision kitoko pona botombo ya miekodi mi église na ye asalaki prière moko ya makasi wapi asengaki tata Nzambe sécurité protection sagesse intelligence epai ya bana boyoka ndenge ngonga ebetami.
toye awa na sika mpona kotambela na ye oyo ningi bana sika mpona klase ya bana na biso toyebi ke mbula ya sika na klase ya bana ezaka makova mibele bakside ezali bana mosusu babelaka bana mosusu bakufaka mosusu baparent bazangaka mpona kokia kosanisa bana na soki tosala activité eza mpo nzambe ya bana kotambwisa bana na biso bandeli ya nefi mosuka ayepane bongo na baplan nyonso ya diable ayepana kobatela baparent mwana moko ti parent bana kokufa mwana moko ti azanga fe scolaire mwana moko ti akufa durant l'année scolaire nzambe abatela bango abomba bango raison ya rencontre na biso elelo na ntongo ngonga ebeti Mwanamboka, prophète Salem de grâce à Bezali Bongo Kobe Sangonga Koladisama, la première croisade, il y a église de réveil au Congo, Oyo et Kamba Makabongo, na évêque général Dodo Kamba, Milulu Oyo Salem à Bongo, esplanade, il y a palais du peuple Kobanda Mokolo, samedi 3, kino dimanche 4 septembre 2022, Nangonga, il y a 15h. Boyo Kaye Bongo, Benga Betingo. Banda RSC ezala RSC nano esala activité ya libanda te. Ça fait déjà 21 ans banda RSC existe. C'est pour cela l'évêque général Dodo Kamba azo Kamba RSC azo abongisi milulu ya 2 jours na esplanade ya palais du peuple thème nango ezali vaincre et un devoir sacré. Kolonga eza devoir sacré. Neto bengisi peuple congolais nyonso et invité spécial Yamilulu wana auti Côte d'Ivoire eza archevêque Guy Vincent Kodja oyo auti Côte d'Ivoire eza invité spécial eza du samedi na 15h na dimanche na 15h na esplanade de palais du peuple na bengisi bana nyonso ya Kinshasa bana nzambe nyonso tokutana et kolonga ezali devoir oyo eza sacré et to longa pour que ton dimela yesu mais yaka au vivre puissance ya bonzambe onzambe atie na mosali na ye nazobeta sete malam banda RSC ezala RSC église de réveil au Congo banda ezala RSC etikala ko organiser activité moko te ya libanda yango esepeli sekinga ko bengisa bana nzambe baya bango nyonso RSC za moko oyo ezokanga mama na évêque général Dodo Kamba to bengisi bana nyonso ya mwamba lukunga funa baya bango nyonso to kumisa nzambe lobi samedi na dimanche na 15h. Yambo teto sa journal na sango ya mawa ndi na kozongela yo mwana mboka Adelar Pino Bokambu Keli Bongo association babengi les amis de maman Liliana Benga ezali nanu nini lokwa. Merci ndeko na mutuna malamu yo zotuna ngai biso tozali association les amis de maman Liliane Bemba. Les amis de maman Liliane Bemba est une structure spécialisée d'appui dans le mouvement de libération du Congo MNC où il y a mon cousin biso Jean-Pierre Bemba Kombo Baimoto où biso na bati ya Maindom na territoire à Kututo Benga Kaye Moussenami Bakotekeli. Voilà, mais au lobby les amis tout le monde combat maman Liliane Bemba wazali bon molongo ni Jean-Pierre Bemba kasi ye azali bongo moi politique te ye azali ça la politique te bozu yango bokoti na MS pona. Merci ndeko na ngai mutuna kitoko penza soki tokotisi mama Liliane Bemba na kati na yebi ke yaza na makambo ya politique etali ete mais ngai natalaki lolenge mama wana eloko yo na banyango na 2019. Donc le 21 mai 2019 di na ye kosala sortie officielle na le 21 mai 2021. Tango na bandaki eloko yo makanisi ezalaki nini mbula soki zone oyo président na biso Baimoto azalaki libanda ya mboka ozala na libanda ya mboka na ye kuna bastructure botami ebele asima
mais na comme la structure wana na moni déjà te que batu moko ba koki ko penser pour na maman te pour na nini maman wana pendant 10 ans yo kanisi pesi ya maman ndenga bana yiko yo kila mobali na ye pendant 10 ans di bana na CPI kuna na CPI na ngai na susi na ngeza ndenge moko ezandenge moko te yenda leki mais siko tango ba structure ezali ba komisi ba structure na kati ya les amis na kati ya MLC s'il vous plaît alors na moni mutu moko penser pour na yete pour na pasi yo ya moni ya tikali na bana na ba prière na ye abuki mabolongo tango nyonso pona kolela et pas nzambe na ye yango moni pa na biso to koma tous pour un soko tali na vache na biso to koma Jérémie 33 et la kisini belela ngana ko yanola yo donc mama belela ki nzambe na ye atali saki ye nzamba bitala nzamba yanoli mais non il faut quand même vous reconnaître ndeko maman azana kati ya mouvement Maria azana politique te madana kati ya mouvement de façon le rôle la première dame ya MNC comment on a eu beaucoup de mabisu to kumola kaka 100% dynamique non ngana mona kité ngai fona tombola komo ya maman yango na pesa ki les amis de maman Liliane Bemba. Alors les amis de maman Liliane Bemba et bandi quand et puis ezali kaka na Kisasawa ezali bureau ezali wapi kaka na baloko ya MLC topé bino bozali à part non les amis de maman Liliane Bemba et ça partout. Nous avons un coordonnateur national. Okay. Donc, nous avons un coordonnateur national et puis nous avons président, il y a une fédération, le Congrès, j'avais une association. Nous avons intendant la conférence des présidents, ou le secrétaire national Dongo, ou Yakamaka. C'est ça, nous avons cordon, s'il vous plaît, Internet, s'il vous plaît, Nakatia et Lokowana. Alors maintenant, les amis, Ezaka Nakatia, Kishasa Wate, Nakishasa est partout. Nakishasa est dans Nji, Nakishasa est dans Masina, Nakishasa est dans la Limité, Nakishasa est dans Mongafula, Nangalema, et tout. Oye Kozwa Libanda, Yamboka, na Congo central. Oui, bah, na Kasamulu, Okuna, Nakene, Kotelemisa, Mokaminamo, ya Congo central, Jocelyne Kitoko. Ok. Oye kozwa na maindomi kuna ipa na biso na territoire ya Kutu yango ba coordinateur bi baza kuna donc mouvement ya les amis de maman Liliane eza partout eza te kaka wate na zape na ba contact nde na zolo bangana yawa ba contact ebele o esengel déjà que na kende soso na province mososo pona ko installer ba alors financement besoin wapi ezali financement utaka na yemoko et utaka na parti to binomo te financement e utaka na biso moko puisque eza lisanga on a la simi ya ba mama kuna toloba tous pour un donc passe na yo passe na moninga biso nya c'est loko moko alors tout ça la kana ba c'est le rôle la nyetu kana ba Céline ni tout na ngalema Céline na Céline bazana ba coordination na ba ce qui moninga ko leli likama totali biso pe na coordination ndenge na zana ba tunangai besoin ka moi quelque chose de rotal mais tango installa eloko ya nzambe munga na kati papa puisque tango to banaki yango na banaki eloko yo na considérer nzambe nzamba yebisenga besala pa ya libosongo na konsala ya mibali oyebi to ye kozwa to sala émission moko et pas Mario tango eleki na télévision to ye kozwa papa moko na kati ya Belgique mazaka mona ya ozone na panté comme on a Freddy Lulendo à quoi nous financer donc Freddy Lulendo a mis le rôle partenaire aye potine la biso misolo oye permettre que biso to ça la sortie officielle. OK. Alors sikoyo dilobe kozani ni pona baimboka o bazali kolanda yo ba membre MLC msusu na ba kinois pe ba congolais kolanda sama lingomba o yozali kokamba non liloba moki ezaka les amis ont résisté c'est-à-dire mutunyo satana kati ba commune so numéro na ngeza ouvert o pesa yango na kopesa yango. Donc, il nous a fait ce qu'on ligne au CPL que non, il faut qu'on ait les amis. Et ce moment, il y a un rôle. Tu vas comprendre un côté. Moment, il y a un rôle. Il faut qu'on ait la musique. Numéro, il y a téléphone en 081 28 93 670. Ok. En tout cas, ceux qui vont mon siège dans les amis de maman Liliane, ils sont na Ozone. Sur les qui na Ozone, au commune à quartier Munganga, na
avenue Kanza numéro 2 et pas il y a maman Florence Manzani yende mutapesa biso esika poto sangana ka coordination mais batu na batu on a ébisio na delvo partout na partout en tout cas batuana bazana ba place na bango o basala ka ba réunion ba yena rapport et na biso to memi yango na kati ya bureau ya secrétaire donc kuna pona ko pesa ba rapport nyoso ningezala totondi botondi mwana mboka Adelara Ikasa oyo zambaki lelo na compte ya Asbel les amis de maman Liliane Bemba moko ba structure aux alibons affiliés na kati ya mouvement de libération du Congo. Pour un meilleur encadrement de vos enfants, chers parents, école ezali semoko na commune ya Kasavubu, lycée Déborah. Lycée Déborah, les facilitateurs du savoir, Kobandana maternelle, 3 ans, 4 ans, puis 5 ans, primaire, enseignement de base, 7e puis 8e, humanité, naba option lokola, latin philo, biochimie, pédagogie générale, commercial et gestion, coupe couture, puis électricité. Awa, bazali na balakisi hautement qualifié, ba matériel didactique ya malonga pour nous assurer pratique ya bana. Le temple du savoir lycée Déborah est à disposition ya élèves espace récréatif. Papa, maman, cadre oyo ebongi pour encadrement ya bana na bino ezali lycée Déborah. Place ezali limitée. Ba inscription ici et bandaki boyo kangonga. Chers parents, venez inscrire vos enfants au lycée Déborah. Lycée Déborah, c'est une qualité pour vos enfants, pour vos filles, des humanités ou des primaires. Venez inscrire vos enfants au lycée Déborah. Lycée Déborah, c'est la qualité. Moi, la 3e maternelle, comment le français parler bien, azo comment bien. Déborah, vraiment, ça va tant que ça dit au macaque. Parents, boya et belé, inscription en cours, comme ça, bana, lycée Déborah, c'est la classe. Plus côté, pour la feuille. Donc, on a goûté pour le bateau. Adresse ezali semoko. Avenue Befale numéro 53, quartier Katanga na commune ya Kasavubu. Référence avenue Gambela Katanga, non loin ya marché Gambela. Ngongai Petit. Awande na zindingisa kosugisa manaka ya lelo ya journal Ngonga ebeti tolobi ya samedi 3 septembre 2022 oyambaki pona bino mwana mboka Adela Ikasa, coordonnateur national ya les amis de maman Liliane Bemba moko ba structure spécialisée ya mouvement de libération du Congo na yeto solagi na Oitali Masbo Oitali bongo lingomba na bango. Merci Kei bongo na mwana mboka Tedi Agwana Osimbaki montage réalisation ezaki ya Maika Mwaka édition simba makina mwana mboka Irene Bulembi et régie finale ezalaki ya mwana mboka Joël Pembele Ndoyi nde mokolo ya lobito kutani susu pona basango mususu ya journal Ngonga ebeti boboto o mabuta mabino.